Mbote pe balosako bayenge na bino banso bamama batata bandeko balandi ya Congo Bololo balandi ya 3x2 radio kachupapa.com tala biso wana to ye lisusu en tout cas na pokwa na roba bamama batata bandeko pamba te lelo ezali ya solo penda mokolo poso mokolo mwa poso mokolo mwa tukumi misato na moko sanza ya misato mobo ya koto mibale na zomi na mwambi bongo tokomi na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tukumi bale na motoba elingi koloba ete ngonga motoba na miniti tukumi bale na motoba ya sima ya nzanga toye lelo bamama batata bandeko bomo mesano pona kopesa bino maye oyo les grands maîtres momanda nsemi tumona nzambe les grands politiciens tenteurs de la spiritualité azali kokoma pona baimboka po bazala na connaissance na yango mawa kaka na bandeko balandaka te moye bazwa connaissance na yango ezali te baza kolanda na bango nde bapolitika ayer bato oyo baza ata na vision ya mboka wana te bayebi ndenge nini mboka yango ndenge nini eza koya ndenge nini ezokokende te bamama batata bandeko lelo toza na Congo dieto liboso na mesa na kati na ngomba ya Kailu toza na Congo dieto awa bamama batata bandeko epai wapi tokotangela bino yango pe tokokomante bamama batata bandeko tokolimbola yango pe na lingala bamama batata bandeko ba oyo balandaka lokota bayokaka lokota ya ngala na yango bamama batata bandeko donc Congo dieto donc 3311 oyo en tout cas tokotiela bino yango liboso na mesa bamama batata bandeko kasi liboso tokenda solo pena en tout cas na Congo dieto esengeli tosala nano mwa introduction bamama batata bandeko introduction pas une longue introduction mais une courte introduction bamama batata bandeko boyoki donc liboso ya kokota pena introduction topesa nano mwa bainformation oyo euti na kati na mboka bamama batata bandeko. Et voilà, na mboka ya Congo central, na Congo central, bamama batata bandeko, donc, échafouré, échafouré moke, bimaki kuna, et pas wapi, en tout cas, ba, imboka kuna, en tout cas, bakendaki pona assemblée provinciale, be kokasoro penda, en tout cas, kosa la motion, il y a destitution, ya Mbadou, monsieur Mbadou, hein, donc, allié ya Hippolyte Kanambe, donc oyo vraiment donc azako pesa beki na mopaya na kati na mboka wana bamama batata bandeko donc voilà motion ya esalema kikuna bamama batata bandeko donc po bakoka ko destituer en tout cas monsieur Mbadou hein bamama batata bandeko donc voilà moto azali ko sisa mosolo ya Congo central ko yiba ko pie pe azako kotsa donc ba terroriste na kati na mboka wana bamama batata bandeko. Alors donc voilà, et comme d'habitude, hein, habitude na ye toujours ya kokenda kolatisa ba terroriste ba bilamba kopesa bango en tout cas mosolo. Alors donc voilà, akei kolatisa ba élément terroriste po baya kotia deux ordres na kati na assemblée kuna pona ete motion wana balingi ko destituer ko kosala matin ba batata bandeko donc voilà. Tokoyeba ndenge ni mikolo mizali koya makambo nini ezali koleka kuna bamama batata bandeko. Donc voilà moi information on a zui awa na plateau ya Congo Bololo yango na ko yebisa bino bamama batata bandeko donc tokotala maye mako comme na biso en tout cas na mikolo mizali koya. Et voilà bamama batata bandeko toleki solo pena na Boyoma kuna na Boyoma. Et puis, en tout cas, tuerie, na kati na Ituri, hein, bolimbisi, na Ituri, ça va kokoba, batata bandeko, donc, bandeko na biso, bazali en fuite, en débandade na kati na mboka ya Uganda, donc, et comme pena yo ka pena terre brûlée, cela veut dire que ba kolomboka bakima, alors, donc, ba paya ba ko remplacer bango ba batata bandeko. Pendant que nos frères et sœurs, nos chers compatriotes, bazako kima pona kokenda na bandako bamboka misusu. Alors, les politicaires, donc bango bazana ko se concentrer sur makambo etali mapona miloko si mapona mikosale manakati ya mboka wana. En tout cas, bato vraiment baza vraiment donc ba ennemi à peuple vraiment tata bandeko. Est-ce que na moment actuel to ko lo penda ke mapona minakati ya mboka au lieu de se concentrer, tous en a objectif na biso moko ya ko bengana Hippolyte Kanambe ou alingi ko s'éterniser na kati na pouvoir wana. Alors donc bandeko bazo kota na distraction ya bananga ya ba mponami etc. Mais vraiment
toujours comprendre et en même temps bama batata bandeko tozo ka isusu te lisusu lolaka ya mosengo oyo abandaki kotermisa bandeko na biso tozo ka lisusu lolaka te tozo komona nde ba nomination de gauche à droite ya babiyamba na bango bama batata bandeko où est-il passé mosengo est-ce que balalisi epongi na mokonzi na bango na Vatican ou bien qu'est-ce qui se passe avec Mosengo? Il n'a plus un langage dur à l'égard, n'est-ce pas, de l'occupation. D'ailleurs, Kuto alobakana epe occupation te ba batata bandeko le seul leader charismatique quoi alobaka occupation et colonisation toujours le grand maître pour moment dans semi ba batata bandeko. Et voilà, donc Mosengo ne dit plus un mot. Alors to éviter soki Monsieur François nakati na Italie kuna na Rome alalisi epongi bama batata bandeko parce que ye moko azali au service n'est-ce pas il y a moto wana babengi François donc mokonzi na bango na Italie bama batata bandeko donc voilà toutes les questions otoza komitu na bama batata bandeko donc voilà to mona ki elero donc azo sala ba nomination ya bato na bango ya biyamba ya sika etc bama batata bandeko sans faire allusion même na situation politique hein, la situation politique et en boka bama batata bandeko alors donc toza koyeba te ndeni makamango mazali kokenda kuna na biyamba est-ce que Mosengo atiki vraiment bandeko na ye oyo batelemaki pona ete bakoka ko défendre en tout cas mboka oyo ezali soro pena na médiocrité bakenda soro pena bepamba boye na liwa ou bien ndenge nini bama batata bandeko donc mituna toza kotuna bino en tout cas balandi ya Congo bololo bongo tokozwa biyano peut-être na mikolo mizali koya bama batata bandeko donc voilà et voilà esengeli to pousser Mosengo en tout cas na révolution to pousser ye parce que soki to pousser était akomema biso kaka na ba distraction ndenge akomi komema biso ya ba nomination etc ok biso toza na besoin ya ba nomination wana tête wana besoin de donc na ko galvaniser foule pona soulèvement populaire pona ko bengisa ko bengana na loba en tout cas mopaya oyo adikiti na kati ya mboka wana mama tata bandeko. Alors voilà, to keisoro penda ba tata bandeko pona ko pesa bino l'information na mai oyo mazali koleka soro penda en tout cas na mboka ya Kasai. Na Kasai bama batata bandeko bana lisanga antimanti donc bandeko na biso oyo bakimaki soro penda ba élément terroriste et politique na mboka ya Angola bango baza ko passer ba moment moko ya calvaire ba mama batata bandeko sans alimentation donc vraiment moment moko très difficile bandeko na biso alors ba mosusu baza ko envisager mais bazonga parce que au moins bakuta kutu plutôt bazonga epa na bango ba ko souffrir epa na bango ba mama batata bandeko donc situation ezali vraiment très précaire et voilà pendant que ba frère na biso wana ya baluba baza ko souffrir na kati ya mboka ya Angola po ba tikaki ba mboka na bango suite na ba violence elekaki wana ba mama batata bandeko alors tala na kati na Kinshasa Chilombo aza ko lobate eloko te alors donc bien aza concentré tout simplement non pas na nomination ya bango ya président ya IDPS etc ba mama batata bandeko or que ça n'a pas vraiment l'impact. Ils ont un impact te bama batata bandeko impact ezali un leader à côté telema pona ko défendre en tout cas peuple na ye oyo ba bengani na kati na mabele ya bakoko na ye ou aza ko se trouver na situation moko très difficile sur en tout cas na mboka ya Angola bama batata bandeko. Et voilà pendant que ba frère ya Chilombo baluba baza ko souffrir kuna en tout cas na Angola. Alors, Chilombo, se concentrer tout simplement, en tout cas, dans la nomination, il y a président, il y a UDPS, et pourtant, nommé, bien sûr, mais tenir un discours magistral, un discours vraiment, Yamakasi, oyo pona kolakisa vraiment oza ko défendre bandeko na oyo ba bengani bango pena na loma o ba koti soro pena na mboka ya Angola baza ko souffrir. Donc voilà ba mama batata bandeko oyo wana ezali soro pena eza Congo bololo to melisa ko be bato Congo bololo ba mama batata bandeko. Et puis voilà to l'équipe to parafait na likambo oyo ezali koleka soro pena na bandundu donc information oyo komeli biso na kati na plateau ya Congo bololo ezali ke donc ferme ya politique kanambe ya Joseph Kabila na mboka ya bandundu ezali donc vraiment saccagé et pas en tout cas ba sayan ba koti ba
bomi banyama alors ba pandi alors donc ba ma batata bandeko donc tokoye ba soki ezali cop ya toujours ya bato wana mosala bango wana donc kosala cop ya kosala on dirait que mobulu ezali kuna po ke baya po ba maîtriser situation ba fanda libela ba bangisa population oyo ba telemi likolo ya bangombe oyo ya wana ba ma batata bandeko donc voilà situation ezali kuna tokolandela yango na bokebi nyonso ba ma batata bandeko mikolo mezali koya po tokoka koyeba ndenge nini ezali kokende. Alors voilà, maman batata bandeko, wana ezalaki mwa introduction tokoki kopesa bino ya 10 minutes. Alors, donc voilà, potoleka na Congo dieto oyo bandeko baza kozela, toko parafe na mwa moke, na likambo etali solo pena en tout cas, toyoki information que bon voilà, ndeko Kuswanika, Kuswanika alias Fabien, na komba ba paya ya ba colon, tumazana mokolo boye mais universitaire, mais aza ko parvenir ko kanisate que pourquoi je dois porter les noms étrangers vraiment sans vergogne. Voilà. Kaswanika alias Fabien. Toyoki abeti lisoro alobiete ben voilà. Donc ba élément terroriste et politique kanambe baza sur le terrain kuna pona koluka ko éliminer ye ba ma batata bandeko bana esangati manzi pona koluka ko faire terre ye ba ma batata bandeko. Alors la question que moi je me pose na kati na Congo bololé de savoir eloko nini ya makasi oyo ndeko Kasunuka Kuswanika oyo alobaka na kati na télévision na ye oyo koki faire peur n'est-ce pas na ba élément terroriste oyo baza kokonza mboka na biso kuna ba batata bandeko. Eloko nini ekoki faire peur na bato wana ba batata bandeko. Eloko ekoki kosala bango peur yake taraku mama taraku tata nde yango wana ekoki faire peur na bato wana aba ma batata bandeko na bino pe ba congolais oyo bolingi kokenda kozwaka mbongo ya bapaya po boya ko éliminer bandeko na bino botaka pe bata bato yango bokoki kokenda ko éliminer ba ma batata bandeko. Mutu aza kobeta mwa makele na ye na kati na mwa appareil na ye ya télévision est-ce que ezani parce que mokoto ya alataka ya veste wana yango nde bino bozwa kolandela boyi ke non oyo penda donc aza kokoma donc directeur ya nini ya directeur ya nini ya presse kuna na Congo ba ma batata bandeko non écoutez bino pe boza ko exagérer soki bozanga ta mbongo ba kayu eza ebele na kati ya mokili ya poto quand même olingo kena kozwa lisumu pour rien ya tata nzambe pour rien ba ma batata bandeko mais faut bokota na kati ya bundu ya Congo po boyeba le respect ya moto boyeba le respect ekelamu ya nzambe soki boyebi vraiment ike koboma moto ekelamu ya nzambe ezali solo pena en tout cas likama monene pona yo yokanisi en tout cas bomo eno esuki kaka boye na nzoto na nsima ya nzoto bomo ezali ndeko oza koluka ba éliminer molimo na yo pour rien na koluka ko éliminer moto oyo azoloba makambo pe ezali même pas consistant ba ma batata bandeko oyo boko koluka ko éliminer ye pour rien ba ma batata bandeko moto alobi ke bon aza na position te donc mais dans un combat il faut avoir une position il faut avoir une position donc bozo koluka bo éliminer ye tout simplement pour na kitala ko mama tala ko tata c'est ça non bino penza bo exagérer ba ma batata bana bo exagérer bino bato bozo sa na politique kanambe bo exagérer c'est trop ba ma batata bana eloko nini ya makasi oyo ndeko na biso oyo Kuswanika alias Fabien alobaka boko kolandela po boluka bo éliminer malobo ya dur oyo le grand maître Fumu Mandanse malobaka trop dur oyo to soki ozo tanga makambo aza koloba bozo kapena donc mokili ezoningana makambo ya dur oyo ya Kasavu balobaka soka amati na plateau ozoyoka maloba penda ya dur maloba dur lokola bandeko na biso batia kudi ya balobaka
pona mboka. Mais alors, est-ce que bokolanda bato lokola ba kuswanika ça tout simplement pour se faire distraire. Qu'on se distraire, donc il n'y a rien de consistant là-bas. Hein, il n'y a rien de dur pour ça donc occupant wana bazana kati ya mboka ngana landaka mais na moka eloko moko ya durité eza na bapandi sango oyo ke soki baza kobeta makambo ya mboka ozoka vraiment donc vibration na kopesa bino exemple lokola bandeko lokola basayala soki azosala baanalyse na ye vous sentez que non il y a vraiment une vibration tata bandeko baza ebele bambuta mobenga kuna na mboka ya États-Unis d'Amérique bandeko na biso ya Rem TV kuna na Angleterre bozoka baza kobeta vous sentez la vibration tata bandeko ndeko na biso na États-Unis na komba bapaya jino oui malheureusement komi kokoma lokola mwa malili lokola bolembu ezuye toyebi te donc bolembu ezuye vibration eza lisusu pena makasi te batata bandeko donc voilà toyebi te bon tokovérifie tokotala nini ezali kuna donc voilà batata bandeko eza na ba oyo baza kobeta soki aza kobeta vous sentez que non en tout cas nakozwa quelque chose ebele awa epai ya motu makambo aza koloba. Voilà mama batata bandeko bazali ebele batata bandeko ce n'est qu'un exemple na koyi kotanga nano o wana batata bandeko bana lisanga timanti donc voilà bandeko na biso botika ko bebisa bomoi na bino ya kozwaka mbongo bapaya mpona koya koeliminaka koempoisonnaka bandeko na bino na mikili ya poto batata bandeko eza na tina moko te. En tout cas, toke na lombango batata bandeko topesa bino Congo dieto ya le grand maître Fumomanda Nsemi. Le grand maître Fumomanda Nsemi commente les résolutions de l'ONU sur les langues nationales. Fumomanda Nsemi alinga loba likambo etali soro pena en tout cas balokota na biso ya mboka. Dans beaucoup de ces résolutions, l'ONU a toujours demandé à chaque peuple du monde de donner l'enseignement dans sa langue maternelle. Na ba résolution ya ONU, na ba résolution na nyonso. Résolution ya ONU. Aloba toujours que esengeli na baimboka na mokili mobimba bakoka kopesa mateya na bango na bana na bango na lokota ya bango na lokota na bango moko. Wana ezali résolution ya Nations Unies. Mibeko mokano oyo Nations Unies azwa pona bato nyonso tu na kati ya mokili. Esengeli na chaque mboka na mboka bokoka kopesa malako na bino na lokota ya bakoko na bino. Tout le monde l'a fait en Europe, en Asie et en Amérique, sauf l'Afrique noire ne l'a pas fait et continue de marmener les enfants avec la langue coloniale. Comment voulez-vous que l'Afrique noire ne puisse pas devenir le continent de la merde? Na mokano wana oyo Nations Unies azwaki mokili mobimba esi esalaki yango na kati na mokili na poto na Europe, na kati na mokili na Asia pe na Amerika bango bazwaki résolution wana mobeko wana bazwaki yango basalelaki yango kasi kaka na kati na kachopa ya baindo na kati ya kachopa ya barabe bango bazaki kosalela me na kachopa ya baindo bango batikali kaka kosalela lokota ya bapaya oyo bayaki kokonza bango. Alors sikoyo boyebisa biso alors comment bakoki kobenga bino bamboka ya mabete ndenge nini? Comment bakoki kobenga bino bamboka ya mabete bamboka ya salite te? Parce que boza na bomoto te tango oyo boza koloba na parlement na bino
na classe na bino, na bisika na bino, bozo koloba lokota abapaya. Yo, papa, oboti mwana na wana mboka, yo ozako tangi, ozako solola na ye na lokota abapaya. Est-ce que oza moto? Oza moto te? D'après les résolutions de l'ONU sur les langues nationales, les cours devraient. Bon, en tout cas, bon landa na bokebi nyonso. J'ai l'impression que le cours, alors bien, les cours devraient donner en langue kikongo pure par le monokotuba dans l'espace culturel Congo, en langue chiluba dans l'espace culturel luba, en langue lingala dans l'espace culturel ngala, en Kinyarwanda au Rwanda et au Burundi. Na mibeko wana oyo Nations Unies ezwaki esengelaki ete malako na kati na bitelo ekoka kopesa masolo pena na Kikongo ya solo oya monokotuba te, na kati na eteni ya mabele ya Congo Central, pe na lokota ya Chiluba na kati na eteni ya mabele ya Baluba. Alors na Lingala na kati na eteni ya mabele ya Ngala, e na Kinyarwanda esengeleki ya solo penda ekoka kolobama na kati eteni ya mabele ya Rwanda pe ya Burundi. À ces cours donnés en langue nationale, on devrait ajouter un cours de français, francophonie oblige, et un cours de l'anglais pour permettre à nos enfants de consulter les grandes bibliothèques du monde. Nakati na balokota na biso wana, oyo bana na biso bakoki ko apprendre po ete bakoka kotangisa bango nakati na babitelo, alors tokokaki pe kobosa na tete, tokoki ko yekotisa bana na biso pe lokota, mwa balokota bapaya lokola français pe na angele, po ete permettre bango esunga bango pona ete bakoka kotanga babuku ya bapaya bayeba ba mai oyo bapaya pe bazali kosala. Dans beaucoup de ces résolutions, l'ONU a toujours dit que celui qui n'est pas fils du pays ne peut pas devenir le président d'un pays qui n'est pas le sien. Celui qui ose le faire est déclaré être un faussaire qui est puni par la loi internationale. Bolanda bien. Bolanda bien. Et sengei botia matoi kitoko bama batata bandeko. Bon, ezali très important. Ainsi, chaque pays d'Europe a un président qui est un fils du pays. Chaque pays d'Amérique a un président qui est un fils du pays. Chaque pays d'Asie a un président qui est un fils du pays. Seul en Afrique noire, où on transgresse cette loi internationale. Comment voulez-vous dans cette condition que l'Afrique noire ne puisse pas devenir un continent de la merde? Tolimbulango na linga. Bolanda na bokeba mabatata bandeko. Po aiza Congo bololo. Maloba oyo utake pa les grands résistants. Tout mon ensemble. Le vrai compatriote. Le vrai leader tenté de la spiritualité. Aucun politicien obino bozo kolandaka kosaka biso makelele ya wenze okoyoko ozoka makelele ya nongola no biloko wana bezo sa makelele. Tala biloko oyo moto aza koloba ya kilo soko landi yango en tout cas ozo elonga. De grand maître alobi bo fumu mwanda nsemi. Alobi naba mikano oyo Nations Unies azwa plutôt. Asi aloba ete moto oyo azali mwana ya mboka te, ya mboka songolo pakala
akoki kokoma mokonzi na kati ya mboka wana te. Alors, moto oyo akosala yango, akomeka kosala yango, ekazali mwana mboka te, ekameki kosala yango, ye moto wana, donc, en tout cas, akozala un faussaire. Donc, moto na lokuta, moto na mbeba, alo esengeli kopesa ye mbano, d'après mibeko ya mokili. Yango wana, na kati na mokili mampoto, okomona ete moto azali kokonza mboka, azali mwana ya mboka wana. Na kati na mokili ya Amerika, moto azali kokonza mboka, azali mwana ya mboka wana. Na kati na mokili mwa Asia, moto oyo azali mokonzi na kati na bamboka ya mokili na Asia, azali mwana ya mboka wana. Kasi kaka na kati na kachopa ya kati ya kachopa ya baindo, kaka na kati ya kachopa ya baindo, bango nde bato bazali kobuka mobeko wana ya mokili. Me bandeko, bongo na tango wana ndenge nini bokoki kozala mboka oyo ya mabe te, mboka oyo ya salite te, tango bozali kobuka mibeko ya ndenge wana. Bokenda ta na mboka ya na eteni ya mabele, na kachopa na eteni ya mabele ya barabu. Bokokenda kuna na mboka na Egypte, mwana ya mboka moto azali kokonza. Bokokenda na mboka na Algerie, mwana mboka moto azali kokonza. Bokokenda na mboka na Libye, mwana mboka moto azali kokonza. Bokokenda na mboka na Tunisie, mwana mboka moto azali kokonza. Bokokenda na mboka na Algerie, mwana mboka moto azali kokonza. Bokokenda na Liban, mwana mboka moto azali kokenda na Asia. Bokokenda na Arabie Saoudite, mwana mboka moto azali kokonza. Alors bama batata bandeko, okenda na Irak, mwana mboka moto azali kokonza. Okei na mokili mampoto, okuti na Allemagne mwana mboka moto azali kokonza. Okei na France mwana mboka moto azali kokonza. Alors donc na Italie, na Portugal, na Espagne, bana mboka bato bazali kokonza, parce que batosi mobeko ya oni. Mibeko ya oni etosami kuna bama batata bana. Kake pa na biso ezali kotosama te. Okokuta kuna na kati na kachopa ya baindo, balingi na bango kotosa mibeko wana te bama batata bandeko. Bongo ndenge nini tokoki kozala bato ya salite te, bama batata bandeko. Tango tozali kotosaka mibeko te, bato bakotosa biso ndenge nini. Bolanda na bokebi. Hippolyte Kanambe est un Tutsi rwandais qui n'a pas le droit d'être le président de la République démocratique du Congo, conformément à la constitution de la République démocratique du Congo. Hippolyte Kanambe a déjà épuisé les 2 mandats. Je dis bien. Bolanda na bokebi. Hippolyte Kanambe a déjà épuisé les 2 mandats réglementaires à la tête de ces pays qui n'est pas le sien. Le grand maître Fumanasse Malobi, Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, ye azali mwana ya mboka te, azali Tutsi rwandais. Alors donc, aya pandeli biso na mutu na mboka. Na mobeko likonzi elobi ete esengeli mokonzi na mboka akoka kovanda na muto ya mboka na manda mibale na nsima maponami. Kasi Hippolyte Kanambe asa asilisi manda na ye nyonso, abuki mobeko likonzi asisi manda na ye nyonso na mboka oyo ezali ya ye te. Avandi na ye azodikita. Bapolitika ya pe bavandi bazotala, bazolobela kote. Ikama nationalité kuna eza kotoka, baza kotanga ta oyo ya Hippolyte Kanambe te. Ata balakisi tomoni na bilili balakisi biso grand frère na ye na kati ya Rwanda azali moto wa service ya sécurité kuna, bakolo mboka na Congo baza koloba ta mote. Oyo ezali ni koloka. Ainsi, le peuple congolais demande aux grandes puissances du monde
à l'ONU, à l'Union africaine, aux pays francophones du monde entier, à l'Afrique centrale et à la SADC de chasser Hippolyte Kanambe de la République démocratique du Congo et le renvoyer au Rwanda, son pays natal. Nous voulons une transition sans Hippolyte Kanambe pour bien préparer les élections lorsqu'on propose de mettre le pays sous protectorat de l'ONU, nommant ainsi un haut commissaire de l'ONU pour gérer cette transition. L'ONU qui doit les décider ne le décide pas. Bama batata bandeko. Tikana no, to mekana no, koko banano, bongo to kwa kolimbola na lingala bama batata bandeko. Hippolyte Kanambe est en train de produire un génocide en République démocratique du Congo. L'ONU punit toujours les génocidaires. L'ONU punit toujours les génocidaires du monde. Mais pourquoi l'ONU ne punit pas Hippolyte Kanambe? Pourquoi la Cour pénale internationale ne dit rien? Yangwana baimboka bana somi ya mboka ya Congo bazali kosenga na communauté internationale na ba grande puissance na ba mboko oyo ezana makasi na mindoki oyo na mokili oyo ezali na misolo pe ezali kosenga na ONU na Union africaine na ba pays oyo elobaka lokota ya français ya mokili mobimba na Afrique centrale na Katsopa ya kati na SADC bakoka kobenga na Hippolyte Kanambe na République démocratique du Congo e bakoka kozongisa ye na Rwanda oyo ezali mboka na ye epai wapi ezali mboka na ye oyo ya mama na papa na ye babota ye. Tolingi tokoka kokota na transition sans Hippolyte Kanambe po ete tokoka kobongisa maponami. Mais tango toye topesi solo penda en tout cas proposition epai ya ONU po ete akoka solo penda ko nome moko na bango po ete akoka kosimba mboka na transition po to bongisa maponami oyo tobengi le haut commissaire de l'Organisation des Nations Unies po ete tokoka kobongisa maponami. Alors l'ONU aza kozwa kaka décision moko te na kati wana aza kozwa décision te et Hippolyte Kanambe aza koboma bato aza kosala génocide na République démocratique du Congo. Mais l'Organisation des Nations Unies epesaka mbano na bato oyo baza kosala massacre na bana mboka na mokili mobimba. Mais pour nini l'Organisation des Nations Unies aza kopesa mbano te na Hippolyte Kanambe? Pour nini Cour pénale internationale eza kolobe loko te na massacre ezali kosalema na kati na mboka na Congo? Toza kotuna bino ba mboka, toza kotuna bino solo penda Cour pénale internationale. Tozo tuna bino. L'Afrique occidentale française était une grande colonie qui a donné naissance à 5 pays actuels en Afrique de l'Ouest. Puisque le Congo belge a été fondé sur imposition du roi Léopold II de Belgique, et puisque la République démocratique du Congo est aussi vaste que toute l'Europe, si nous demandons qu'on la divise en république dit Lualaba pour l'Est et en République fédérale du Congo pour l'Ouest, l'ONU qui doit les décider, alors, mama batata bandeko, ONU akangi na ye monoko, mama batata bandeko. ONU akangi monoko. L'ONU qui devait décider na likambo wana boude et ne le décide pas. C'est bizarre, non? Kutu di vo Fiona dia zengi. Mama batata bandeko. Mboko yo isa na problème sérieux mama batata bandeko. Isa na problème très sérieux. Problème très sérieux. Na kati na Afrique occidentale française, ezalaki colonie moko monene oyo botaki ba mboka mitano mobimba
et Afrique de l'Ouest. Mais parce que Congo belge eza munene koleka même Afrique occidentale wana ba ma tata bande. Ou ezalaki imposé na imposition ya roi Léopold II ya Belgique. Lokola République démocratique du Congo elieki munene koleka Europe mobimba ini. Tango oyo tosengi na Nations Unies akoka kokabola mboka yango pe biteni mibale moko ya République fédérale moko ya République du Lualaba mosusu ya République fédérale du Congo oni azali kozwa mokano te bino bolobaka lobi te bolimbise papa balingi bakabola mboka na biso mindele balingi mindele baza na tina moko ya kokabola mboka wana te bango bakrea espace wana ya koyaka kozwaka bi oyo nyonso eza kuna bana tina kokabola bakabola mpo boso organize bango bana susi wana ya kokabola te oyo balingi babarkanize mboka baza na susi wana te wana lokuta soki bango bazalaki na susi wana nde bino bato bopekisa bakabola rien bango balingi esika netikala kaka ndenge wana mpo bango tu mokili mobimba baya kozwaka me bozomona yango na miso no ndenge bazala kozwa bazoboma bino azanfu lelo batie ipolitika na be lobi bakotia mokomboso nayebisaka bino chaque fois lobi daye kutu bazoprepare deja mokomboso ada deja na zo kuna na États-Unis bazolakisa ye ndenge ya koloba bakolatisa ye costume cravate bapesi ye banani bagarde corps aye wana avandi wana azokonza bino. Faut faire attention. Donc, bato bakelaki eteni wana mabele bango baza na likanzite ke ono to kabola esiko te bakabola wana ekokoma lokola bitumba bakoya kobunda bitumba kuna mpona kozwa biloko wana ok soki eza ndenge wana bango tu bakoya kozwaka bakobunda te moto na moto azozwa ndenge bazozwa lelo bango batata bane voilà eloko wana bino olobaka oh non ndele alinga bakanize botika boyebi na bino makambo te bofanda bokanga bambanga boyebi na bino makambo te bango batata bane mondele ana tina moko te akabola mboka wana espace oyo bakrea mpo bango tu baya koyiba moto akopekisa moninga aza te non te trompe pas pour ceux qui va diviser donc bokoluka bo s'organiser bo décoller na kita bozana nango non mais ce que nous demandons à la communauté internationale est que ko humilier biso na ndenge oyo te kozwa mopaya kotia na moto ya mboka azosala génocide bovandi bozotala mais nous sommes tous les êtres humains créés par le Seigneur à Congo. Alors moto azali na bwanya azoko pesa bino likanisi ya malamu mwanda nsemi esengeli bo travailler na ye pour le bien-être ya humanité parce que kito eza na kati ya mboka wana ezali po na humanité mobimba mais siko bino ozo préféré kolandaka na bino bapolitikaire bapoliticien bazanga vision bazolobaka makambo ezanga tina oyo eza ata na nzela te yango nde bino bozolandaka tout ça là ça c'est tout simplement mpona kokoba kodistraire baimboka. Tous ceux qui vont aider le peuple congolais à chasser Hippolyte Kanambe de la République démocratique du Congo seront considérés comme étant les vrais amis qui doivent exploiter ensemble avec les Congolais les richesses colossales de la République démocratique du Congo. Mais celui qui ne voit pas, qui ne voit que, les richesses minières du Congo, la République démocratique du Congo, et qui trouve normal qu'Hippolyte Kanambe puisse continuer son génocide du peuple congolais, alors, là, en tout cas, il n'est pas un ami sincère du peuple congolais. Est-ce que vous l'avez dit bien, maman? Tikana répéter. Tous ceux qui vont aider le peuple congolais à chasser Hippolyte Kanambe de la République démocratique du Congo seront considérés comme étant les vrais amis qui doivent exploiter ensemble avec les Congolais les richesses colossales de la République démocratique du Congo. Mais celui qui ne voit que les richesses minières du Congo, de la République démocratique du Congo, et qui trouve normal qu'Hippolyte Kanambe puisse continuer son génocide du peuple congolais,
n'est pas un ami sincère du peuple congolais. Ingeta Ibobo Ibobo. Voilà, moto nyonso tu oyo akosunga bana somi ya mboka ya Congo pona kobenga na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila na bokonzi na République démocratique du Congo akozala considéré comme moninga na biso ya malamu oyo toko exploité na ye soro penda kita ya Congo oyo epa wapi mboka na biso etonda kita ebele. Kasi oyo akomona kaka kita ya Congo, oyo akomona kaka ke ye fazwa kaka kita ya Congo ekazomona ngo normal eke Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila tuti rwandais akoba na mosala ya kosala génocide ya kosala terrorisme na kati ya mboka ya Congo epa ya bana somi ya mboka ya Congo. En tout cas mboka wana moto wana azali un ami moninga malamu te ya bana somi ya mboka ya Congo. Alors donc toko considéré comme ennemi éternel na kati na mboka na biso ya tata bandeko. Eza lokola bato lokola ba Macron. Hippolyte Kanambe azoboma bato bakeye bazwa résolution ya atie veto. Atie veto tout simplement parce que ya azotala ndenge nini ba richesse ya Congo ndenge nini Hippolyte Kanambe azopesa ye. Mais c'est grave. Alors tango tokobenga na Hippolyte Kanambe akozala considéré comme ennemi lokola ndenge Kagame a considéré bango ennemi. Balongola kutu lokota ya français kuna batia anglais. Alors epa na biso pe kozala be bongo. Tokolobaka isusu lokota ba français te tokotia lokota ya biso moko. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timanti maloba ya les grands maîtres Fumu Mwanda Nsemi. Boye bisangai parmi vos politicaires nani aza koloba maloba ya kitoko piso aza kotinda yango epa ya baimboka po maloba ya boye soki politicien nyonso na kati ya mboka aza koloba yango eke baimboka baza koyoka bakolata molimo oyo pe bakotelema mpona kobengana mopaya oyo ekodikita na kati ya mboka na biso bamama batata bandeko. En tout cas nga na suki ya bamama batata bandeko abon attendeur sali oyo aza na matoi ya koyoka ako akoyoka po aza na molimo ya kososolo akoka mpe na kososolo ete non c'est Fumu Mwanda Nsemi le seul guide leader charismatique oyo akoki komema biso akomema biso so mpenza na libération ya mboka oyo. À bon attendeur, salut. Donc voilà, bama batata bandeko, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumu Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Matondo, nabino banso, tokute nabino, mokolo mwalobi. Matondo.